Ok, vous au monde, hein? Ndeka na lobaki. En même temps, aux autres tumbangolo, nos pembeniya tabanayo, donc ina moto assez, ils allent kobela. Donc, en même temps, yango yo bomoni. Donc, voilà ma belinda mama ni mama. Azo tumba. Simba baba yali zavi yake zavi zeye mbiache etumba biso kakabo na Yesu kakabo yandi zambi zeye nzamba pambola bino bomo na ambiance boma stress.com ba mama bomise pe la mama milinga mama zalayo zala mwasi ne sengo mama yo mema Yesu na libumu yo zo mimona pamba. Maman, c'est spécial. T'as le monde nzambe na bon nzambe na e. Ndeka na lobaki. Nzambe na bon nzambe na e. Akoko sa peye swa kitina mou pepe. Me habite. Foye nanze la ba mama. Atali ba papa lo lenge bazala. Kabite soka na bibe nanze na bango. O bango tu wabota Yesu. Me biso pata kimia. Nzamba lola asala vino bolamu. Je vous love. Bisou bisou. Ba mama bazaba star.